Bonsoir na bandeko na biso ya bana ne Congo. Émission ya lelo na ko parler na ba mikanda na ba réponse nyonso tozwaki na YouTube ya bandeko na biso surtout ko banda Mbanza Congo tina wij. Donc bana ya ne Congo, bana nyonso ya Congo de Totila oyo ya Angola. Nasengi bino merci mingi. Nakolobela mwa muke ba message yo nauti kozwa na bandeko oyo bayokaka soni po bamebimisa keno bazali bangole. Nayebi tina boyokaka soni wana, mais lelo tomeka kosolo yango mwa muke topesa mwa toli na bandeko mosusu ke soni ezala lisusu te. Boyeba valeur na bino bangole po partout bokotambola boza na fierté ya ko s'identifier que non tozali ba angolais. Boza la fier na yango po boza na ekolo moko zeli munene, mboka moko zeli kitoko et boza la nesengo koloba yango. Et puis na koloba lisusu na bandeko oyo ke munoko ya mboka bayebi te boyoka ka soni te. Mende bosa la effort na kokoma chaque lundi na kosala effort bokotaka mingi na bolandaka mingi soki bobeti Alvaro Gonçalves, Alvaro Kiemena Gonçalves, bobono kozwa ngai bien bobeti 00 0044 na bato bazali banda 0044 7 4 0 4 0 22 3 27. Soki bokotisi yango botie Alvaro babona kokota en direct na ngai parce que yango numéro na utilisaka tango nasalaka oyo bokobanda kozwanga en direct chaque lundi na wapokwa na wana kosala programme topesaka cours ya Kikongo ne fils que 15 à 20 minutes ou 30 minutes. Ba oyo babotami libanda o bayebi te bameka koyekola mwa ndambo. Alors lelo toko parler mwa muke na ba oyo bakombo na kotanga. Tozali na ndeko Afonso Keva Kikita Ntumitangwa, ye azali ingénieur angolais, azali na libanda akomelaki biso. Tozali na Roger Kiese mwana ya Funguville, tozwaki message na yo parce que olobi ke tolobeli fungu te. Fungu ezali na Kibokolo soki oleki Kenge na liboso kuna oke na fungu. Donc nalingaki kaka na éclaircir yo. D'ailleurs ngai na fungu naza na mwana na bota mwana na mwana mwasi moko ya fungu kombo na ye Elisa azova na Rocha Pinto. Mwana aza na 33 ans, donc nalingaki kaka na yebisa yo yango, donc nazali semiki na bino mbala nsima okoma lovila na yo. Ngai nazali Kiemena, kombo ya Kiemena na fungo yebani parce que tutaki na koko mwasi kuna koko mbongi azalaki mwasi ya mibale ya koko na ngambo ya mobali kombo na ye André Kiemena. Donc na fungu naza na famille kuna et puis naza na mwana na bota kuna na Elisa aza na 33 ans sikoyo. Donc ezali semeki nanga Tsangu MTV likambo na yo ya lingana na makela tokolobele yango muke. Et puis Teddy Motard, merci mingi na oyo komaki. Mama Sylvia Siala, vraiment tosengi yo merci. Oyebi ki Congo te topesi yo foti te parce que tant toki na Congo ba para na biso oyo bayaki portugais bazalaki ko l'acception munoko na bango te, bazalaki ko boma pona ko protéger biso. Alors topesa bango foti te parce que oyo tokolobele yango lelo mais batu bayebaki te ke non tant tozalaki na Congo tozalaki maltraité. Tozoki na ba classe okomona na ba classe tango ya présence balobaka ba étranger ba telema
alors bazalaki ko humilier biso mona na école il faut chaque temps to telemaka pour passer la présence ezalaki une façon kopesa message na peuple longe moni bato baza baangolais bazanga mabele or tozalaki na mabele mais bango nde bazalaki baignorant bazalaki koyeba teke no baangolais baki na mboka ya kitoko do bakongolais bayebaki yango te bakongolais bayebaki teke no biso tozalaki civilisé bobosana te temps soki na Congo baportugais mpe baki na mabele na bango bazalaki kosala bazobota na bana na biso pambapamba mais bapesaki biso chance ya koliaka na bango esika moko ya kovivre na bango esika moko mpe kozwa mentalité ndambu ya kimundele ya kopesa biso alors biso tozalaki na avance ya mentalité na peuple congolais bobosana teke no belge apesaki peuple congolais privilège wana te mais biso tozalaki na privilège wana mpe ya baportugais donc ezali déjà avance na biso et puis bangolais oyo bakenda na Angola te portugais atongaka Angola danger donc Congo kutu pene te donc Congo par rapport à Angola ezali dépotoir et bosikizanga na langage na ngai mais tokomi na tango tobana koloba vérité na peuple angolais ayeba peuple angolais oyo akenda na Angola te bozala fier toza na mboka moko kitoko Congo kutu etelema te eza kutu te na kopesa bino rappel moko tango ya kala ba 74 ba 80 Addis Abeba ezalaki capitale ezalaki kitoko koleka na Afrique na Luanda na Pretoria donc Luanda oyo Angola ezalaki Addis Abeba après ça ezalaki Luanda après ça ezalaki Pretoria ba capitale oyo kitoko ozoki imaginer yango lelo oyo même ba guerre ba conflit wana Angola atonga lisusu donc tozana ba cité na Luanda wana soko komi yango poto omuli yango la France les États-Unis l'Angleterre na Congo ba cité wana ezate donc bozalaka fier parce que Congolais azalaki ignorant omoni Congolais alinga biso te tant toki na Congo bazalaki ko négliger biso mais ba parents na biso bayebaki nini non ezalaki mboka na biso te bazalaki ko pekisa biso to se mêler na ba problème te parce que souvent tant on dit dans mon paya attends ozalaki na raison bakopesa yo tort bakofuta bino ba amende alors ba parents na biso bazalaki na bango ba portugais balakisi biso portugais te parce que soki portugais toyebi yango tozali ko attirer attention na bakongolais ke non tozali baangolais alors balingaki ba augmenter babe na bango envers biso donc soki bazwi na motif oke na tribunal bafutisi yo amende ozalaki na raison okomi na tort mpo ozalaki étranger yakana baparents bazalaki kopekisa biso ke non namona diambu katuka kukotiko ke bokima bazalaki kobatela biso baparents na biso c'est ça le secret mais lokola biso toyebaki secret wana ya Angola te tokoma koyoka soni parce que mpona humiliation wana ekoli na biso ti lelo tokoma kobanga ke soko lobi oza angolais lokolo mikitisi deva congolais te toleki congolais na musika na baprogramme elekaki na biso ebiniki non tango Congo ekomi indépendant bazalaka na 3 universitaire nasi bapapa Kanza peut-être boboliko nani ba na bosani bakombo kutu mais bazalaka na 3 universitaires en 1960 Angola avait des docteurs, donc il y avait des docteurs Neto, il y avait des docteurs Savimbi, il y avait des Papa Kunzika, il y avait des docteurs Milingani, donc tous ces mondes-là, qui étaient docteurs à l'époque, en 1960. Donc c'est juste, biso bangolais, tout ça la fier. Et puis biso na ba village ya Mbanza Congo, ba village ya Bokolo kuna, ya Wiji kuna, nzale za la raté. Donc biloko kolia eza a gogo parce que agriculture biso ti lelo ezali kaka nde bango bakomoya na Angola osala ba crime ko bête biso bamboka yango biso tozopekisa tozolinga yango te donc bandeko boyoka lisusu soni te soki bozali epai bose prononcer que non tozali bangolais yango message nangi nango mpona sono lelo boyokaka soni te oyo nyonso akotala makambo na ngai alinga a s'enregistrer a s'inscrire na YouTube po ba message na ngai azwaka yango
Bo passer pe message na baninga mususu ba s'inscrire, eza nango ofeli, eza nango gratuit. Comme ça ba message oyo nisu ya biso tozokoma pona kozwa yango. Donc Kikongo tokoma chaque lundi, ne fût que 15 minutes ou 20 minutes tutiaka yango. Mo ba moya mike ekosunga bino. Bozo ba moya na Kikongo ba mongo pe bona ko répéter la nso bokutani ko pesa mbote, ke mbote pangiama. Mkona nangi uni nanga lutomene sikama. Kumbwa kunani, zinadia kunani, enge musikwe. Luvila lwa kuki. Donc toko pesa bino ba makamwane mbale malembe comme ça esunga ba oyo tu bazana libanda ba ekola munoko. Pona ndeko na ngai tsanga olobelaki likambo ya makela. Donc message na kibogolo ekokoma tosengi kubanza mbanza Congo ti na wiji kuna bato wana bayaka koteka soki baye mukolo ya zandu bakota légalement soki basisi koteka bakitaka bazonga tolingi ba congolais te batonda na makela kuna tolingi susu lingala te tolingi portugais ou bien Kikongo na biso kuuta na mbanza kuuta na noki kuuta bembe kuuta kotea lufu kuna il faut eza la portugais Kikongo ou bien ozai mupaya bazongi siyo ou bien kalate tokosimba minduki. Donc tozosenga isu tozosenga yango governador da província do Zaire e província do Uige naquelas fronteiras onde há praças, os que estão a entrar ali fazer praças, fazer compras, depois das praças aquelas pessoas devem sair. As tropas que estão lá estão a vir do sul de Luanda, aquelas tropas estão a fazer muita cambalacho aí, a receber dinheiro nos povos zairenses, a fazer entrar aqueles povos, porque aquelas tropas não são daquelas províncias. Nós não queremos isso. Mete lá tropas que são da nossa província para poder identificar que estão a lá entrar que não são angolanos. Nós não queremos a presença dos estrangeiros no Mbanza Congo, no Noki, no Uige, em Makela. Nós não queremos. No Bembe, Noki, Makela é português ou Kikongo. Estamos a pedir isso nos dois governadores das províncias do Zaire e do Uige. Essa aqui é a mensagem do nosso povo aqui fora, na diáspora. Obrigado. Ndeko message ndeko koma, ndeko ki tolobi yango, to sengi yango tozali sérieux. Donc tozali sérieux. Pona ndeko ino, par exemple ino Sébastien on a lobité, o lobi na tika na ngai ko loba, nazo perdre de temps na ngai te. Nazo perdre de temps te. Oyo neso nazo loba, peuple ya Angola bayebi message na ngezali nini. Ndeko na ko lemba te, mais oyo azana matoya ko comprendre a comprendre que non, to lingi susu bozoba te. Tolingaki kindeko me kindeko yango eso biso bozoba. Donc tozosenga kino bangolais partout bazali bazala fier. Tozali na mboka kitoko ezali makobanga wana nde ekota na mutu na biso ya soni wana. Atomona kino soko za congolais obimi dire te oza ko bimisa zoba. Ezala kola muselekete azoba kino ngana za ngando. Eputa bazotala yo kino oh me oza muselekete te. Alors bato bazomona kino za muselekete bazoseka yo. Donc ça l'a fait dans l'angolais parce que angolais aza munene koleka congolais munene kutia musika na comportement na golia na évolution tozali les car munene na bango na mboka na biso eleki oya bango na pesi mbote na abe mayavangwa kulutu na ngaza na Suisse to pesi mbote na Ringo to pesi mbote na ba Yantia la Françoise na Kisasa ya Irminda na Pesimbote Irmão Nascimento na Londres, Pasteur Santos Mano Santos na Pesimbote na Pasteur Antonio na ndeko na ngai Lindanda na Pesimbote na bangolais nyonso bazali awa ndeko na ngai Kaila Irmão César Godinho mbote na bino nyonso. Abraço. A todo mundo, abraço. Tchau, tchau.